Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Si ma copine salokoube pe esika na maman na sanza ya mars ou epe samela bango, to e li susu, bon mon messe nopo na ope sabino bansango na lokota lingala dans la magazine proche de quinoa Kin Live. Boye imalamu ba papa, maman bana ya Kinshasa, bansango na mokuse yango yo. Facilitateur ya masolo ya Nairobi azali pene ya kondima ko bakisa ba M23 na processus si mabango kolongwa bunagana pe ba agglomération misatu ya territoire ya Masisi na elaka ya kotika kiwanja le 15 avril 2023 mozali koya. Enfin mokolo ya le 6 avril ezali déclaré journée chômée et payé na mabele ko le Congo démocratique mobimba lokola journée ya combat ya Simon Kimbangu pe ya conscience africaine ezali boko kisamia elaka ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Nomination na molongo ya police ekolo Congo démocratique général Benjamin Alonga Boni aponami commissaire général ya police ekolo Congo démocratique akitani na général Amuli Bayigwa pe na Kinshasa général Galenga Jean Bosco azui ebonga ya général Silvano Kasongo Kitenge Simako contre le ville ya Kinshasa école RDS Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel sa manso tokuta na kinango ignorance à la terre. Moko na moko aye baboko bema solo net lobby Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live la vie à Kin. Ba papa ba mama bana ya Congo démocratique mbote bipa ibiso bozuli bakwa kolanda manaka Kin Live tozali na isengo ya kozongela bino lisusu bansango ya lelo ekofungwa ma nabilili oyo. Facilitateur ya masolo ya Nairobi Uhuru Kenyatta azali pene ya kondima kozongisa ba M23 na processus si mabango kolongwa bunagana pe kotika ba agglomération misatu ya territoire ya Masisi na elaka ya kotika kiwanja le 15 avril mozali koya. Mapinga ya bikolo nyoso oyo esengelaki kopesa ba troupe na force régionale ya EAC basili kokoma na Est ekolo Congo démocratique. Eteni Asuka ezali ya basud-soudanais Oba Koma qui dimanche 2 avril 2023 na ville ya Goma, Penangonga Tozali, déploiement ya force régionale ya EAC, ekokisami na mobimba nango, ndenge ebongisama ki na processus ya Nairobi, etalisi facilitateur Uhuru Kenyatta, batomboki ya M23 na ngambu na bango, balongwe na baglomération misatu ya territoire ya Masisi, oezali, Mushaki, Kilolirwe, pe Kichanga etalisi facilitateur na territoire ya Rutshuru, batomboki ya M23, Balongwe Bunagana, pe bakotika kiwanja le 15 avril ezali koya et komi facilitateur Uhuru Kenyatta na communiqué na ye kotala bokobito évolution ya situation mokonzi ya mboka Kenya ya kala azali pene ya kontima kokotisa ba M23 na processus ya Nairobi wapi ko Congo démocratique ezali kosolola na masanga ya batomboki pona konuka bozongi ya kimia na Est ekolo Congo démocratique oyetongisami na bitumba kaka na communiqué na ye atalisi ete Masanga ya batomboki ebele, bandimi kolanda nzela masolo ya Nairobi, pe bakoki banso kobakisama na nzela oyo mikolo mizali koya facilitateur, akokoba kofungola maboko na biteni nyonso ezala masanga ya politique, to ya mapinga, na tina ya kokoba kopesa maboko pona bozongi ya kimia na Est ekolo Congo démocratique. Tolobi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. 45 militaires, 4750 mapinga ya sud Soudan, basili kokoma na etuka ya nord Kivu, au kati ya force régionale ya EAC, na koyoka bakambi ya force régionale Oyo, koyamba mapinga ya sud Soudan, ezali esengo, pe bakosunga bango, ya kovandisa ba stratégie. Na tina ya kozongi sa kimia na ba village, ba territoire, pe ba ville ya ituka ya North Kivu. Ndenge bongisama ki, ndenge zo sele mape zo kokisama, na tina ya kovandi sabo kengi, pe kozongi sa kimia na parti est ya ekolo Congo démocratique, wapilipinga EAC, ezo koma maleme maleme komple, na bo komi ya ba mapinga ya bikolo nyoso mambo ya lisanga, ya bikolo ya Afrika ya est EAC na mokuse, dimanche 2 avril 2023, na ville ya Goma na ituka ya North Kivu, force régionale ya EAC, et en bas qui contingent, il y a des militaires, il y a les pinga ya Soudan du Sud, où il y a commis dans ma belle école au Congo démocratique, na souci, il y a aussi les sangala, il y a tomboki ya M23 pe balié na bango, il y a mboka Rwanda, où il y a zo koba, na kobundisa ba FRDC,
pe kozangisa kimia population ya eteni wana ya ekolo Congo démocratique wapi mingi basundula bandako na bango pe bakima ba village pona kokwe tena maboko ya banguna ya ekolo Congo démocratique kuyoka colonel Jacques Ekesh ya force régionale ya EAC sima ya koyamba ba militaire tukumine inamitano oyu ya Lipinga ya Sudan du Sud atali siete Lipinga EAC ekosala manso na tina ya kokokisa mokumba na yango ya kozongisa kimia na SOE RDC pe esengo ya komona ba militaire soudanais kobakisama Izaili Kambu ya malamu pe kosunga pona kotia na esika ba strategie ya malunga esengeli na ba village ba territoire pe ba ville ya ituka ya Nord Kivu pona kimia ezonga pe ba imboka ba zonga pe ba activite na vie ezongela lolenge ezalaki ya mbwete bitumba ekota na eteni oyo ya RDC asukisaki na korasure ete na mambi matali ba operation bazo sala yango elongo na mapinga ekolo Congo démocratique bwe ba ete contingent ya ba militaire ya Sudan du Sud oyo ezali ya yambo pe na mikolo pe nombre etikali ekokoma mikolo mizali koya pambate Sudan du Sud basengeli kotinda mokoka 750 militaires na kati ya Lipinga EAC tolobi tibokuyoka Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Bato tukumi bale babungi sibo moi pe misusu ba monanite ezali bilan ya éboulement de terre au Salemi dimanche 2 avril 2023 na Boabo na Masisi na yango lieutenant général Constantin Makomba gouverneur militaire ya Ituka ya Nord Kivu ayebi na ko présenter ba condoléances pe ba compassion na ye na mabota nyonso bungi sibandeko Message de condoléances et de compassion du gouverneur militaire de province. Kolandi Samane boulement des terres et salami dimanche 2 avril 2023 na localité Boulwa groupement Boabo na territoire Amasisi et tout Nord Kivu. Oui mais miliwa ya mokoka bato tukumi balé pe misoso nanu ba monani te kino sikoyo gouverneur militaire et tout ya Nord Kivu lieutenant général Constant Dimatomba aibina ko présenter ba condoléances pe compassion nae na mabuta ba kufeli bandeko na likama oyo ezalaki na nzela communiquer des condoléances et de compassion etangami na poissa na lieutenant colonel Constant Dima Molobele ya gouverneur militaire etuka ya Nord Kivu tikete molimo ya bandeko epe manakimia tolobi tibokoyoka puisse la terre de nos ancêtres leur être douce Kin Live magazine proche de Kinoa Kin Live la vie à Kin Conseil supérieur ya audiovisuel pe ya communication la ministre Patrick Muyaya Basiliko condamné na makasi nyonso agression ya Christian Bosembe na mboka France mingi penza na Paris wapi babengi mbula matadi ya mboka France ya kopesa bitumbu we longo bani na ba auteur ya agression wana Kolandi Samana agression samedi 1er avril 2023 ya Christian Bosembe président ya Conseil supérieur audiovisuel ekolo RDC ministre ya communication pe media Patrick Muyaya pe sesak Baibi na kotele mela makasi, ezaleli ya mabe oyo kouta na baimbo ka Congo démocratique babi kaka na Paris na ekolo France. Nanzela ya communiqué ya dimanche 2 avril 2023, Conseil supérieur audiovisuel ekolo RDC, ebi na kobenga bakambi ekolo France, ya kwasure sécurité ya ba autorité congolaise, na tango nyonso bazalaka na mission na mboka France. Pona yango, sesak, esengi na bakonzi ekolo France, Ya kopesa bitumbu oye sengeli na baotere ya agresyon ya Christian Bosembe, prezidon ya Conseil supérieur audiovisuel ekolo RDC. Tolobi, tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ba tomboki ya mai mai baebi na ko satake dimanche 2 avril 2023, Centre ya identification pe enrôlement ya lecteur ya Uranda na territoire ya Luebo ikambo oyo e bebi si etamboli malamu ya misala ya bokomisi baponi na eteni wana ekolo Congo démocratique Centre ya identification pe enrôlement ya lecteur ya Uranda na territoire ya Lubero etuka ya Nord Kivu e baki na kozala attaqué dimanche 2 avril 2023 na batomboki ya Maima Yira likambo oyo ememi kokoso ya makasi netamboli malamu ya misala ya bokomisi baponi na eteni oyo ya mabele etuka ya Nord Kivu wapi misala oyo ezali suspendu koyoka bato babika kangambo oyo centre oyo ezalaki sécurisé na belemo ya Maima ya Union du peuple pour la libération
Libération du Congo, UPLC, na Mukuse, pe lisusu, ba centre belé ya Sidi Lubero, ezali sécurisé na ba groupe armé très actif na coin Oyo. Nzoka, ba source sécuritaire, ebi na kotalisa ete, nyonso oye wouti na effectif moukie, ya ba élément à la police, pe absence ya mapinga FRDC, na bamboka ebele zwa mina Sidi ya territoire ya Lubero. Nangambo na ye, mokambi ya territoire ya Lubero, alaki kosa la manso, po ete ba centre ya boko misi ba poni na territoire na ye, eko ma sécurisé na maboko ya ba service officiel ya bokengi ya mboka. Beba bebo simba ete, affrontement kati na batomboki ya mai mai UPLC payira et memi liwa element moko ya mai mai UPLC kasi matériel ya seni ata moko te zali touché tolobi tibokoyoka Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli nomination na police nationale congolaise, général Benjamin Alongaboni, aponami commissaire général de la police école Congo démocratique, pe Akitani, na général Amouli Baïboa, na Kinshasa, général Galenga Jean Bosco, azui et bonga ya général Silvano Kasongo Kitenge. Mokonzi ya mboka siliko pona bakambi ya sika na mutu ya police nationale école Congo démocratique, pe bayakala ebele misusu babimi retraite. Ba kombo ya baiba tangami etel samaki na ordonnance ya mokonzi ya mboka o litenge selemaki na butu a samedi 1er kobima dimanche 2 avril 2023 na etando ya RTNC. Wapi Benjamin Alongaboni, wazalaki vice-gouverneur policier ya Ituka Ituri, aponami commissaire général ya sika ya police nationale, pe akitani na dédonné a Mouli Baïgwa. Mokonzi ya yambo ya police Benjamin Alongaboni, akosungama na commissaire divisionnaire Silvano Kasongo, Oyo aponami commissaire général adjoint en charge d'administration, Chibango Tumbila Elias commissaire général adjoint chargé à police judiciaire, pe commissaire général adjoint en charge à appui pe gestion, commissaire divisionnaire Ndonda Nkinji Jean Bosco. Remaniement Oyo commandant suprême Félix Tshisekedi Asali etali pe bituka école Congo démocratique na ba service spécialisé ya mboka ndakisa na Kinshasa. Général Ngalenga Jean Bosco, de Azubo Kambi, akitani na général Silvano Kasongo Kitenge, Pena Ituri, commissaire divisionnaire Chalwe Ngwashi Raus, aponami vice-gouverneur policier, boponami abakonzi ya sika ya police, et salami na eleko oyo ba ville belé ko le Congo démocratique, ndakisa Kinshasa, et tungisami makasi na phénomène Kuluna, boye, Ekosenga ete équipe ya sika o ezubo kambi ya police n'école Congo démocratique basengeli komi pesa na mosala pona kolongisa etinda ya police o ezali kobatela bato pe biloko na bango tolobi tibokuyoka Kin Live magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Enfin journée ya le 6 avril ezali déclaré journée chemin et payé na mabele ko le Congo démocratique mobimba pambate ezali mokolo ya combat ya Simon Kimbangu pe ya conscience africaine pe ezali bokokisami ya elaka mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo. Date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Atako buto umeli tango molai suka setongo etana pasi bakoko ba monaki lelo ebongwani esengo bilaka ezalaki kozelama esili kolongisama soki lobi ezalaki milelo lelo ekomi esengo. Enfin mbula matadi ekolo Congo démocratique esili kodekrete mokolo ya le 6 avril lokola journée chômée et payée na etendi mobimba ya RDC. Date ya le 6 avril o ezali kotalisa début ya ministère ya papa Simon Kimbangu motindami ya sikisiki ya kolo Yesu ezali déclaré journée ya combat ya Simo Kimbangu pe ya conscience africaine nanzela ya ordonnance loi o etangami na mpoisa lundi 3 avril 2023 na etando eke ya RTNC na porte-parole ya mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nyonso oyo ezali na tina ya kohonore lutte spirituelle ya papa Simo Kimbangu oyakangama 30 na boloko na Lubumbashi pona independance ekolo RDC
pe ya baindo nyonso ministère ya papa Simon Kimbangu oyo lelo ekomi église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu ezalaka fondé le 6 avril 1921 en Kamba Nouvelle Jérusalem wapi papa Simon Kimbangu abandaki mosala na ye na kobikisa mama Kyetondo na maladie ya mutu pe efongola kinzela na bakoni ko uta bipai na bipai pona ko yakoza lobiko na Kamba Nouvelle Jérusalem na libako ya célébration ya centenaire ya yamba oyo elengela maki na Kamba Nouvelle Jérusalem le 6 avril 2021 ndemo konza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na discours na ye na temple ya Kamba abengaki bakonzi ya bakeli mibeko ya tsuku ya sepe ya likolo prezon na milulu oyo ya kosala manso pona kudeklare journée le 6 avril loko la journée chome e peye na boye elaka ya mokonzi ya mboka ekokisami pe elati nzoto tolobi tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Hôtel de ville à Kinshasa et Kosa la Manso pour restaurer l'autorité à l'État. Peko Zongisa et Lamba et Asika et à Kinshasa, capitale l'école au Congo démocratique. Maloba et vice-gouverneur Gérard Moulumba, Jekoko. Nalibako et à Bokobi et à opération coup de poing la commune et à Barumbu. Si ma yakope sa mise en demeure, hôtel de ville ya Kinshasa et Ebina Kolekana na mosala lundi 3 avril 2023, na bokobi ya opération coup de poing na bokambami, ya mokondi molandi yengo mokondi Kinshasa Gérard Moulumba Jekoko, ou ya Kitaki Elongo, na équipe na Mobimba, ezala ya environnement ya capitale ya Ecole Congo démocratique, ya Kinbopeto topé la police, na commune ya Barumbu, wapi baebi, na kobuka baye banso batonga na espace ya l'état ndakisa, moko ya babare kenda ntsango na Kinshasa cheta 2, mingi penza na bon marché, na maloba na ye, vice-gouverneur ya Kinshasa Gérard Jekoko Moulumba, atalsiete bazali déterminé, ya kozongisa autorité ya l'état, pe abetisiete pona koloba ete, bako koba, na kolati sengwa mokonzi Kinshasa lele ya sika. Oza na babondo, et ce sont na bon marché, na cheta, au place batunye se, Bouibaite, hôtel de ville ya Kinshasa, et bwa kimbela na baye banso batonga, na boto cité environnement, pe na baye banso baza déjà na mise en demeure, ya komi bongisa pambate, mikolomizali koya, bisale liye opération coup de poing eko kita, pona mosala, pe kozonga simate, tulubi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Balabala la savane na commune ya Kisenso ezali na bosenga ya attention ya bakonzi ya mbula matadi pamba te koma lokola mukumba ya honorable Nero Mbungu o azali l'état te bosenga ezali ya population ya eteni wana ya district ya Moamba na libako ya descente ya mfumu wa banga moyo na bisika apesaki makoki pona kobongisa. Si ma basanza ebele ya munyo kokolandisa mana etama be ya nzela, lelo population akoki kotambola lisusu na kimia na balabala la savane ezwami na commune ya Kisenso, pamba te mabulu minene pe potopoto o ezalaki kopesa batu mituka pe ba moto kokoso ya kolekana, ezipami na mabanga na bokasi honorable Nero Mbungu o apesaki makoki po ete bana ya Kisenso bazwa makoki ya kotambola malamu. Vendredi 10, mfumu wa banga moyo akitaki sur terrain pona kotala musala esalemi na oisika. Wana ye kotambola nzela nzela, population ebaki kotalisa esengo, kolandisa manaba effort Nero Mbungu azali kosala. Merci infiniment penda merci tozo pesa pa ya excellence Nero Mbungu na musalo asali penda. A continuer, pa mesana na ngoto yebi, soki yetende Kisenso. Nenge parti ça va aider ce soki yo nzambe te kufa, mepe Kisenso ki nerote mebe kufa na ngo. Soko lobi kaka ko kende wapi nzela duma he, toko kende te nzela wana se beba. Mete yo komuna ke nengo aye aye ko bwisa mabanga et puis ba tue tobokaki me ba tue wana oya biso awa na ngamba duma abambisi ngo
Donc il a mis ni tu penses donc tu commences très très bien. Donc c'est là pour ton pote, mon truc sombre ça va qu'on a il faut boire que les gens bon walingi na libanga. Balabala la savane ezali na mutu ya makasi talentina na zoki mokano akokunda mabulu minene nyonso esalemaki po ete bana kisenso baleka na kimia elobi ne rombungu. Ça fait presque 14 mois nzela oyo bat baleka soute. Alors ndeto zoki ba initiative ndeka to salaka ya kubwaka mwa ba briqueyon pour que accessibilité comment il y a un temps on a quitté le terrain la population est très contente il y a au moins un nengé moussala et salam donc toujours continuer en haut mais sauf que nous avions inséré problème na sekuna et ça na pont et ça boukana donc juste pour osoa entrer il y a cité otobengi boulambe pour que na riflar moi été accès et ali bien été parce que pont ça boukana. Alors, n'a pas moyen de bord, parce que net mutumoro ya États-Unis à l'obaki, cause la nan États-Unis à salé la yote, mais si vous avez la possibilité, ça n'a pas les États-Unis, ou les alli Jérusalem n'angai, yamona kiti, ponga mona tala na moni. Yambo alungwa na iteni oyo, honorable Néron Mbungu a sensibilisé qui bilingue a kotika mobulu pe kuluna, po ezali la litomba mokote, mutu ya batu, honorable Néron Mbungu, a kitaki na balabala kemba numéro 22, na quartier de la paix, pona kolendi sa famille di Fima, oye bungisaki mama Godelive di Fima Nsenga, a zungisaki molimo le 11 mars 2023 moleki, a kabola ki mawa, nabande kwa mongwe ya kutaki na isika matanga. Tolobi, Tiboko Yoka. Kin Live, magazine no proche de kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Ministre ya masaneko le Congo démocratique François Kabulo mwana Kabulo ebi na kopesa nzela pour na séminaire ya renforcement ya capacité ya ba officiel technique pe ba arbitre ya fekoluta na libako oyo abengi batlete ya kosala manso ya kolonga ba médaille ebele na ba 9e jeu ya francophonie ya kolengela mana Kinshasa na mobu 2023 tozali. Ngonga Mokesi Mayekoz officiellement et bonga ya ministère ya masano ya ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo a bandi déjà mosala na tina ya kolamusa sport ya RDC oyo tambola malamute pe ba discipline nyoso ya masano mikakatano eza mingi talatina na stade de martyr ministre ya sport ya ekolo Congo démocratique François Claude Kabulo mwana Kabulo ayebaki na kopesa nzela ya séminaire pona komatisa ba capacité ya ba officiel technique pe ba arbitre ya lutte ya ekolo RDC discipline oye kambamaka na Eric Nzambi liboso ya baibanso bazalaki wana François Claude Kabulo mwana Kabulo atelisaki bosenga zali nango pona kolamusa lutte ya RDC pe abengi ba athlète pe fekoluta ya komilengela malamu na tina ya kolonga ba medaille na mimekano ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023. RDC n'a jamais gagné de médaille, vous savez, olympique. J'ai toujours dit la première médaille olympique de la RDC viendra de la lutte. Pour vous rassurer que le sport congolais, ce n'est pas le foot, c'est tous les sports. Nous allons travailler en fonction de ça pour permettre à l'athlète de retrouver la confiance, n'est-ce pas? Oui. Sans athlète, il n'y a pas de sport. Bibaïté, Namoulou Oyo espère la lutte africaine Manambarka, Azalaki, Natina, Yakobakisa, Boyebinaye, na séminaire Oezali Motuya Makasi pour na fekoluta Tolobi. Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de kinoa, Kin Live, la vie à Kin. DSMP tout puissant, Mazembe, As le club Saint-Éloi Lupopo. Banso, celui-ci, face de poule à Benter Club Yakaf, la souka ba groupe na bango, Oezali Bila Yamana Mote. La 24 match, Basili Kolonga Misatu, Basali nul 6, Peba Poli 15. Week-end ya le 1er p 2 avril 2023 ezalaki ya souka pour la mimekano ya phase de poule ya Inter Club ya CAF wapi ba représentant mineye ko le Congo démocratique bazalaki na terrain kasi mokote kati na bango alongi to pe asali bokiseni na coupe ya confédération ya CAF Football Club Saint-Éloi Lupopo ya Lubumbashi akuyaki na mingete misatu na mibale liboso ya Marumo Galant ya Afrique du Sud na tina ya 6e journée ya groupe A na groupe B Darinke Motema Pembe ya Kinshasa Ayambamaki na Congo Brazzaville na Diable Noir na stade Alphonse Massamba Déba, Pemo Mécano,
esuka ki na libungu tulubangambo mibale kasi na stade tout puissant Mazembe ya commune ya Kamalondo na Lubumbashi ba corbeau ya tout puissant Mazembe Englebert pour na 5e fois d'affilée ba kuyaki na mongete moko na libungu tulu liboso ya Young Africans ya Tanzanie pe na ngambo ya Ligue des Champions ya CAF na groupe A Association Sportive Vita Club ya Kinshasa ekuyaki na mongete moko na libungu tulu tope 1 but à 0 liboso ya Pedro Athletic ya Angola na stade ya le 11 novembre ya Luanda bilan ya malamute pona ba club mune ya RDC na phase de poule ya ba Inter Club ya CAF wapi banso ba silisaki compétition na suka ya ba poule na bango AS Vita Club asilisaki 4e na groupe A ya Ligue de Champions ya CAF na 4 points alongaki match moko asalaki nul moko pe apolimi mekano minei na coupe ya confédération ya CAF na groupe A FC Saint-Loup-Popo asilisi na 4e position na 5 points alongi mon mekano moko asali ba nul mibale pe apoli ba match misatu de SMP na groupe B alongi ata match moko te asali ba nul misatu pe apoli ba match misatu asilisi na 4e position na 3 points kasi na groupe D tout puissant Mazembe asilisi pe lokola na 4e place na 3 points alongi mon mekano moko asali ata nul moko te pe apoli mi mekano mitano mokoka Kuyuba ite na mimekano tukumi bale na minei. Tupiso Mazembe FC Saint-Loup Lupopo. Darinke mote mapembe pe AS Vita Club Babeti na ba Inter Club ya CAF. Balongi kaka mimekano. Misatu ba nil motoba pe ba poli 15 match mokoka. Tulubi, tibo koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bokono ya misuna ya minu ekomi kozwa lobiko na bokasi ya Fondation Oila na nzela ya Centre Hospitalier Sainte-Marie Médicale les amis na rond-point Ngaba na 15 000 francs ya pamba ozali mobimba pe ozu eyano. C'est fini inaisha imene kwa jik c'est-à-dire sili likambo akomi tungisa pona bokono ya misu pe minu na Kinshasa. Ntina kuvuaje na mikili ya poto ezeli susute po Fondation Oila ememeli ba kinwa pe ba kongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona ko bikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte-Marie Médicale o ezeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona ko bikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soins ezeli ko pesa maloko la kaka ozeli na Suisse topé na Afrique du Sud bongo ba linette ya ba kalite nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo grey anti reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ya ka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na Fondation Oila solution ezwami et siliwanate mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na Fondation Oila maladie ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval pasi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali Minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte-Marie Médicale ya Fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko sala makitoko nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando maladi na yo kwajik esili tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande Kin Live, Suki, Tozala Kine Sengo, ko présenter Bino Ango, na combo ya équipe technique et rédactionnelle, Totondi Bino Botondi, si ma caméra, Zala Kibongo Fabrice Sebengo, pe na rédaction, Josué Bissou, Sena Christelle et Benze, na montage, Zala Ki Israël, Bonjali. Botika la Kimena Botana Bino, Tokutani Lobby na Bansango ya Sika. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.